Shalom, shalom, bien-aimés dans le Seigneur. Eza wabino frère Jimmy, grâce. Tukutani susu lelo mukorona sika pona ko partager parole na yanzambe. Lelo tozali toujours ko continuer na émission na biso vie et vérité. Oyo to lobilaka liloba na nzambe par rapport na vie na biso ya lelo. To simbaka ba sujet ebele o etali liloba na nzambe. Pe o etali liloba na nzambe par rapport na vie na biso lelo. Ba sujet musu to simbaka oyo peut-être Bible est explicité te kasi na lumière ya parole toujours tozonga ka pona ko partager yango na ndambo oyo nzambe apesi biso. Alors lelo to yeli susu na sujet asika oyo to bengi le langage de Dieu elobeli ya nzambe. Elobeli ya nzambe pona bana na ye. Alors émission oyo ezali ya bana na nzambe, émission oyo ezali ya batu nyonso te. Émission oyo ezali ya ba oyo ba lukaka elongi na nzambe, ba oyo batosaka nzambe, ba oyo balingaka Jésus Christo ba confessaka ye lokola Seigneur pe Sauveur na bango. Tozali ko bango pona nini po déjà dès le départ muto yo a continue mission na biso kaka ndenge wana yebi yango te ayeba déjà il s'agit de quoi. Tozali ko na kati na émission oyo tozali ko lobelela liloba na nzambe. Donc tozali ko inviter bana na nzambe bozo ba Biblia na bino to partager. Alors oyo ezali non moi na nzambe te to o azala ke intéressé na parole ya nzambe te ozali toujours le bienvenu. Peut-être que na kati na oyo to ko partager okozwa part na yo. Alors ceux qui okozwa part na yo te ndeko inutile o se lancer na ba insulte zangati na parce que biso to zali ba na nzambe to respectaka tout le monde. Pona ba oyo pe ba ye na ndenge ya curiosité po ba luka esika nini mabe ezali po ba critiquer ba finga. En tout cas nzambe afuta bino selon musala ya oyo bino bozali ko sala ya papa na bino. Soki bozali ko sala musala ya papa na bino pona ko bebisa. J'espère que tozali papa moko te po papa na biso ye alukaka toujours bola mwa bana na ye pe ye attendre maboko epai ya batu nyonso même ba païen boya epai na ye bobika. Jésus-Christ Nazareth azali Seigneur pe Sauveur na biso. Alors na si je na biso lelo ezali le langage de Dieu tozali ko lobelela elobeli ya nzambe epai na bana na ye parce que nzambe alobaka chaque jour na moi na butu tout le temps mais biso batutango mosusu tozala na matoyi ya koyoka te. Tokotanga eloba na biso ya liboso. Passage à liboso tokotanga ngo eza na Job 33 verset 14. Oyetalisi biso boye. Bible lobi. Dieu parle cependant tantôt d'une manière, tantôt d'une autre, et l'on n'y prend point garde. Nzamba alobaka na yetango nyonso. Tantôt na lolenge boye, tantôt na lolenge mosusu. Mais biso nde batu tozali ko sala attention penza te pona ko yoka ye pona ko lukelongi na ye pona ko comprendre langage ya ye. Mais ye alobaka na ye. Alors ceux qui le mokolo mususu ok ko se présenter liboso ya trône nzambe lobiki na yoka ki liloba na yote nzambe na yoka ki voix na yote nzambe nzamba ko lakisa yo ndenge nini alobaki na lolenge belé parce que nzamba alobaka na lolenge moko te ya nzambe alobaka na lolenge ya liloba na ye alobaka na ndenge ya bandoto alobaka na ndenge ya ba prophétie alobaka na ndenge ya sagesse alobaka na ndenge ya langage naturel oyo ya mokili ezoloba. Nyonso wana eza langage ya nzambe ezali ebele même oyo natangi te. Alors lelo tokotala quelques points ya mike oyo nzambe atie na mutu na biso tokoki ko partager lelo. Tozali komona même na tango na kala ba prophète mususu bazotambola na nzambe mbala mususu ayoki liloba nzambe te mais nzambe alobi mbala mususu na kati ya moto mbala mususu nzambe alobi na kati ya nzete to na ngomba to nzamba lobi na kati ya munoko ya punda tozana ba exemple belé ya ndenge wana. Donc nzambe oyo azali koloba na tango wana ti lelo azali toujours koloba mais batu na mokilinde tozali ko sala attention te na lolenge nini nzamba zoloba. Jésus-Christ alobi pourquoi ne comprenez-vous pas mon langage alobaki yango na Jean chapitre 8 verset 43. Pour nini bozali ko comprendre elobeleli na ngai te. En passant mwana na nzambe nyonso ayebi nzambe na solo pe na sembo
ayebi que Jésus-Christ azali n'importe qui te. Jésus-Christ azali kaka prophète te po azala ki pe prophète. Mais azali kaka prophète te. Jésus-Christ azali munoko na nzambe po na tango oyo ya suka. Tokoki kotanga yango po tozala sur na makambo tozali koloba. Hébreu alobi boye. Paul alobi na Hébreu chapitre 1 verset 1 na 2 alobi boye. Après avoir autrefois à plusieurs reprises et à plusieurs manières parlé à nos pères par les prophètes, Dieu dans ces derniers temps nous parle par le Fils qu'il a établi, héritier de toutes choses par lesquelles il a aussi créé le monde. Paul a expliqué que natangu nakala na ndenge bele na lolenge bele nzamba azali koloba au travers ya ba prophète. Okomona prophète azuli loba nzambe aye ko transmettre pa ya peuple to pa ya mutoyo lilobango ezali destiné pour na ye. Mais Paul a expliqué que nzambe na tango ya suka azali koloba na biso par Jésus-Christ. Alors tant que Jésus-Christ a dit pourquoi ne comprenez pas mon langage? Donc ezali nzambe ni mutazali koloba ke pona nini bozali ko comprendre langage na ngaite. Langage nzambe, langage nzambe yango ezali ndenge nini? Ezali olenge bele mendeko yonde mutoko sambela na bomoi na yo obanda ko yoka liloba nzambe obanda ko comprendre ndenge nini ya salaka. Oyebisa ke nzambe ngana yeba ko comprendre te na ko saisir langage na te tango lobaka. Fongolanga misu, fongolanga matoi, fongolanga mayele na banda ko saisir sens ya langage na yo. Nzamba lobaka na lolenge ebele na koki même pas ko décrire yango parce que ezali tellement ebele ya zali nzambe. Na ko pesa ka ba exemple mike oyo tozali ko vivre na mokili na biso poto comprendre ndenge nini nzamba lobaka. Nzamba zoloba na parole na yeso ki tozali ko tanga parole ya nzambe ezali nzambe mutazali ko loba. Soki mosali na nzambe azali ko partager parole ya nzambe kotala mosali wana te me yeba ke parole oyo azali ko partager ezali nzambe. Nzamba ko koloba na munoko ya papa na azali ko pesa conseil mais azana epe chrétien te mazo pesa conseil ya malamu. Nzamba ko koloba na munoko na ye. Nzamba alobaka atana munoko ba païen bande ko boyoka malamu. Nzamba alobaka atana munoko ba païen ngana sina yoka nzamba zoloba na munoko ba païen wa yebi nzambe te mais nzamba ke bisinga. Ndeko tango yo omoni moninga na yo penza bozalaka na très bien azala peut-être sérieux koleka yo mbala mususu azalaka béni koleka yo mbala mususu azalaka kutu gentil koleka yo likama ekomeli mbala mususu azana hôpital mbala mususu akufi. Nzamba zo expliquer yo quelque chose yete me yo azoloba na yo pe quelque chose. Tokotanga passage moko Romains chapitre 2 verset 4. Où méprises-tu les richesses de sa bonté, de sa patience et de sa longanimité, ne connaissant pas que la bonté de Dieu te pousse à la repentance? Alobiawa kochola bolingo na yete bolamu na ye kochola yango te, patience na ye kochola yango te, kokanga motema na ye kochola yango te. Reconnaître que tango yo azali ko user na patience envers yo na bonté envers yo esengeli attitude ya nzambe wana etinda yo na kobongwana etinda yo na repentance eloko bazo expliquer biso awa idango ebandi na 1 kuna ko kolanda ngo yo moko banda na 1 tina 4 ko comprendre. Tango nzambe azali ko user na patience na ye nzambe akangi motema yo sali mabe ozali ko umela na mabe me asali yo mabete azola toujours bonté na ye apesi yo toujours bilei na ye apesi yo toujours santé na ye esengeli tango ye azali ko fonctionner ndenge wana envers yo esengeli etinda yo na ko bongwana eloko passage ozoloba na biso yango wana okomona ndeko bozalaka ne malamu ye kutazalaka mieux que yo peut-être na mokili. Mais nzamba zuye nzamba zoloba na yo ke tala oyo kutazalaki mieux que yo na zuye bongo yo keba bongwana tango zomona accident ekomeli mutu boye
ah mutu tozalaki ne bien ndenge likambo ekomeli kaka boye nzambe moko ayebi mais pas ino azoteya yo quelque chose eza langage ya nzambe mpo na yo alobi nini mpo na yo alobi keba mokolo na koyo oyebi te bongama bongwana langage ya nzambe ezalaka kaka na bacatastrophe te olamuki na ntongo abi oh journée ya kitoko moyo ebimi kitoko mpenza bato bazotambola température eza bien mokolo akolata kitoko mokolo okende kolia mpenza na nganda mokolo mpenza ya kokende kosala babarbecue ya kotambola ya kokende na plage ntango nzambe apesi yo mokolo kitoko ndenge wana ezali mpe langage na ye aza koloba na yo ke tala oza na yo mpe malamu te oza na yo mpe juste te oza na yo mpe oyo mpenza nakoki kogarde na mokili te me napesi yo lisusu une bonne journée une belle journée oprofite na yango omérite yango te oprofite na yango ezali langage ye nzambe azoloba ke napesi yo lisusu grâce nabendi lisusu grâce na nga envers yo mpo ozwa temps ya kobongwana ndeko na mokili toyaki kaka mpo tobongama tozwa direction esika tokende kovanda éternellement mais yo ntango ezomona grâce ya nzambe mokolo ya kitoko ekomeli yo ezoteya yo eloko te langage ya nzambe ezali nzambe azali na koloba yango Jésus-Christ a tuna biso pourquoi ne comprenez pas mon langage langage de Jésus-Christ est un langage en nzambe Jésus-Christ ndeko na expliquer yo na mukuse Jésus-Christ ezali nde nzambe nde azalaki na kati na ye donc Jésus-Christ c'est Dieu lui-même Bible oyo bozo mona totangaka banda na Genèse tina Apocalypse ebeta kaka lisolo ya mutu moko Jésus-Christ ebeta no masolo ba 10 15 20 te de A à Z banane banditi na suka eloba nango kaka lisolo ya Jésus-Christ ba prophète ya kala bazali koloba na part ya nzambe ezalaki préfiguration ya Jésus-Christ ye kaka alors ceux qui ont chrétien bandi na ko comprendre te que parole ya nzambe banane banditi na suka ezali Jésus-Christ ozana ko bunga Jésus-Christ a raison, je suis le chemin, la vérité et la vie. Nul ne vient au Père que par moi. Vérité solo pe sembo pe bomo ezalinde ye. Mutu musu ako le kananzela na nzambe, ako comme pas nzambe te sans ko leke pas ne même bato ya kala. Jésus-Christ a dit na tango kala. Ye moko expliquer ngo ke na ba prophète balobaki na ba psaume nyonso wana ezali kolobelela kaka ngai. Donc ezalaki kaka Jésus-Christ oyo biso tozali ko partager yo lelo ndeko na ngai nzamba azali koloba na yo lisusu une fois lelo. Ceux qui ont moni que lamu qui en bonne santé langage nzamba ezali koloba na yo ke bonté wana ya pesi yo poza la malamu esengeli tinda yo na repentance bongwana esengeli botama ya sika okoma lokola bébé ya sika okoma nouvelle créature en Jésus-Christ po bikisa molimo na yo ndima ni Yesu lokola Seigneur et Sauveur na yo po obikisama tango ba catastrophe ezali kokoma ezali langage nzambe nzambe alobaka tanto na koganga tanto aza koloba malembe tanto na ko chichoter ezali toujours langage na ye mikolo yo moni ke avion ekweye bomi pena 200 300 400 personnes donc nzambe ya lobi agangi et mikolo moni journée kitoko bimi ozana ba nyongo te ozana bonne santé makambo nyonso za malamu nzambe azo chichoter yo ke nyonso wana esengeli tinda yo na kobongwana etinda yo na kobongisama o se préparer za na position ya malamu Jésus-Christ aya na butu pe moyi yo ya kwenda esengeli ozala okende lola ozala mutu mokili te ndeko mokili eza na ngoto wana biso na mikolo ebele na faire mokili te tala lobi na zu message ndeko moko avanda na poto atiki mwasi na bana akeki shasa atongi tala flat ya munene atie ba chambre batu bafutela kakuna asali makama minene ti alali ka boye na tongo alamuka te ndeko akei ndako munene tikali kuna abunana kimba musu 10 ans 15 ans 20 ans po tonga ndako wana alali yango pas plus de 6 mois akei na ye eza langage nzambe tango nazomona bato mususu basali be mission na télévision bazolela ndeko vraiment abela kite akufi kaka boye oui bazoko se lamenter c'est normal pour la vie à moto mais est-ce que bazoyoka langage nzambe esika na nzamba lobi nini
Nzambe azopesa ba leçon ebele sika wana. Ndeko mususu tango tozokola na Kinshasa wana azalaki changer na kotanga kombo na ete. Akomi changer amunena komi na mbonga tongi tale bakata ndako. Mukolo mususu kana vandika na poto boy. Umela ki même pas. Oba beti masasi likolo ndako na likolo ndako kuna likolo ezalaki na ba désordre ba beti masasi kiko zoyeka kuna likolo ka yeka mutakufi. Ndako etikali. Na bi ba musicien mususu awa batonga bandako minene Kinshasa pesa ngo kombo kaka mikolo elinge koma ka esila ka boy ye atamboli acholi. Bazebele biso to tangale nazotanga na Kikwit. À l'époque tant biso zaki bana mikie wana les années entre 75 na ebite lelo ezala ndeni ngana longa kala. Mais ezalaki na ba riche na mboka wana impossible. Ezalaki na ba riche so na baniko tangela yo ba ndengu ba mutuku ba mutangu ba kibolo ba kizanga ba mupopo ba ndengu bazalaki ebele na ebite ba richesse ngo ezalaki ya ndeni ba omona oyo azana 20 camions grand camions eminene abimisi ya sika ba Majiris o abimisi ba Toyota o abimisi ba Mercedes o abimisi ezalaki lokola concurrence pour na bango biso on était jeune tozakoyi ba penate za ko fonctionner ndeni mais batombongo bazalaki ebele. Mais nazo ko me rappeler lisusu na neni na kende kuna mbala suka ezalaki oui, 95, 95, 96. Na yebisu subiente na kende ko enterrer oncle mo kende kuna akufa kuna. Mais na komi kuna ozo tambola etikala ka bibembe bibembe ya richesse bozo mona ndaku botama yeboli banda ba bar kufa ba hotel ba biwango pe richesse ngo yeka ba bar ba hotel machine à foufou, mituka etikala be pave. Ils sont partis. Aux autres amboka wana ezote ayo ke na mokilito wana biso ba passager ba mususu ebele bazo comprendre ngote to le kaka na biso kaka ndeko bongisa vie na yo pona éternité okota lola. Nzamba zolo bana ba manière ebele. Nini osali po o mérite ozala obali libala kitoko ozana mwasa kitoko to na mobali kitoko na bana kitoko na santé kitoko na ndako kitoko o mérite ngona nini osala ki musala nini po komandenge wana ezali grâce ya Nzambe pe eza langage ya Nzambe wana na nzela grâce eza koloba na yo ke bongwana. Tout cela doit nous pousser à la repentance. To bongwana to bongama. Ceux qui comprennent dans mon noté, ndeko ozana kufa. Nako lakisa bino video moko mukuse oyo bandeko moko batindela nga video wana kaka awa na 2019 les 10 avril. Les lots je pense les 15 mai. Les 10 avril awa. Batindela nga video moko mukuse na ndeko moko. Lisolo eza nini? Bandeko ba Jamaïcain, bato bavana na Jamaïque. Bakendeki na mboka na Dubai kosomba babiloko na bango lokola batebele bakendaka. Alors basombi biloko na bango ba matin avion po ba pumbwa bakende donc ezaki ba benga ba vol direct. Donc bazo pumbwa na Dubai directement fo bakita na Kingston na Jamaïque. Tango ba matin avion na aéroport boye. Le kaka ba mataka wana bakangika portier avion po babanda kosala ba manœuvre na tarmac wana po ba pumbwa. Basi mibale moko atelema na couloir bandi koganga na makelele moko impossible. Alléluia, alléluia, Jésus, alléluia, alléluia. Azo ganga donc ba maîtriser impossible à maîtriser. Entre temps azo ganga ndengona mususu avandi na sekuna ye atelema kita zaka ya rovanda. Abandi koganga haute voix azo parler en langue. Azo parler en langue et puis ezalaki na ba langage mususu audible ezalaki kobima na monoko ne peut-être ezalaki ba prophétie ezalaki kobima na monoko na ye mais oyo ezalaki koganga alléluia alléluia Jésus ezalaki koganga na anglais Jesus tellement voix ezalaki makasi ba nyonso ezalaki concentré pa na ba luka ba maîtriser ye bon lokola yaki neti communauté moi pagaille na kati avion pilote pe moyen apumbwalero wana ezate azozela
basali au moins 2 heures du temps dans la situation on va maîtriser basiwana ezalaki impossible ti après 2 heures du temps baye komona ke moyen va pumbwa na minute wana ezate il faut kaka ba bimisa basiwana bongo ba pumbwa basali 2 heures du temps na tarmac na kati avion ba pumbwe na noté pona basiwana bazaki bakomaki incontrôlable après 2 heures du temps baye kozwa basiwana ba bimisi bango libanda avion komi kimia bon siko photo pumbwa tokene na biso pilote pe abandi ko sala ba manœuvre na ezala na aéroport ti akene na piste ya décollage siko po pumbwa akei petit asali ba manœuvre ya komi siko liboso piste ya décollage po pumbwa et siko na ezalaka basi ba yebisa bino bokanga déjà ba ceinture siko yo to linto décoller alors pilote ayebisa bino apesi bino siko yo bon voyage siko yo azotumba ba moteur na ye siko po ezwa pena puissance oyo kopesa ye vitesse po apumbwa abandi ko tumba ba moteur na ye lero wana lero azo accélérer ba moteur na ye wana nde aye ko remarquer que tableau de bord nezo la moteur moko zo fonctionner bien te alors tant ye azo sa coéquipier na ye que mais moteur on a mona yo fonctionner bien te zo ba sa vitesse te bateau yo bazaka na tour de contrôle kuna bazotala na mosika ba bengi en tout cas ko pungwate parce que moteur na yo moko tozo mona ezo binisa ba étincelle libanda et risquer exploser donc kata ba moteur akati tous les deux moteurs nde bazongisi avion ti na tarmac lisusu côté ya parking po batala eloko nini ezoleka na ba moteur wana tant que kotala moteur ba yokomona que moteur moko ezalaki na dégâts graves donc yaki penda en panne moko ko sakanate soki ba pumbwaki sur un certain elingaki moteur elingaki kotelema ou elingaki ko exploser parce que ba moteur ba avion asiko bino mo boyebi ba avion ba long courrier wana eza ba avion ya minene wana lokola ba Boeing 777 787 donc il y a toujours 2 moteurs kaka ya mingi na ba 2 moteurs ya minene wana donc soki moko exploser excusez alors ekoki koboma bato ebele sikoyo bakiti bato nyonso babi avion eza bien te pilote sikoyo azwi maloba azo expliquer bajournaliste azoloba ke basi mwasi oyo azali koganga alleluya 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 jésus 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 wana ezalaki ye te ezalaki nzambe moto azali koloba na monoko na ye soki atelemisa biso pendant 2 heures du temps wana te mbele na minute na 2 heures du temps toza likolo mbele lelo mbala mosusu toza susu vivante po pano eza na moteur wana eza panne moko ya grave moteur elingaki etelema likolo ou elingaki ko exploser soko elingaki exploser déjà donc biso na minute mbele toza te ezalaki nzambe moto asalaki biso to voyager te c'est un païen oyo aza koloba ndenge wana pilote commandant de bord azoloba ndenge wana ke eza nzambe ni moto asalaki biso tokende te mpo soki tokendeki mbele lelo toza te donc ezalaki langage ya nzambe est ce que bakomprenaki yango est ce que bakomprenaki yango nakolakisa bino ete na video yango eza nango ya mokuse botala yango kaka et puis boyoka keza voix ya basi mibale moko azoloba alléluia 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 Jésus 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 mosusu azoganga azocontinue ko parler en langue et puis azoloba na ba langage muso audible mais ezoyoka na bien mingi te parce que en plus eza na anglais et puis na kati ya makelele to na yoka ki penza explication makambo azoloba te mais nzamba taki bango barrière bokende te parce que liwa eza liboso mais est-ce que tango pilote a expliqué ndenge wana ye moko comprendre que nzambe mutalobi na ye nzamba kebisi abenge ke yaka na repentance qu'est-ce que comprendre est-ce que bato ayoka ki explication ya pilote est-ce que ba comprendre ki est-ce que bato ba débarquer na avion ba comprendre ki ata ayoka ki pilote ba comprendre que nzelo ezali ki mabe nzambe mutampesha ki biso yango Jésus qui ça tuna pourquoi ne comprenez-vous pas mon langage mais to landa vidéo et puis mutu na tirer conclusion pour na vraiment vidéo oyo tozali ko sala eza ya mulaite mais yo moko na vie na yo kotala na entourage na yo nzamba zoloba na yo na sens nini aloba na monoko nani bamso za na petit frère moko boya te akate ya yo zo mona a oyo mwana muke aote yanga nini nzoka ndeza langage nzamba bamso vino za mulaite soki ko bongo na te life lezo zela yo tolanda video nzamba kombola
Voilà, bandeko binomoko bomoni vidéo boyoki pona bango ezalaki likebisi eleki mokalate eleki kana mois d'avril là le 10 avril ezalaki na aéroport à Dubaï nazo signaler que ba voyage wana ezala mingi ba long courrier ezala ba avion amikete ezala ba avion ya minene ba neti ba Boeing 777 787 et ya mingi ba vol oyo ezala kamba msoko mona boza na 550 personnes na kati na avion moko na vol moko bo imaginez kaka avion ndengwana explosé na likolo do eza lokola mboka momimbe kufi na mkolo moko mais na bolingo nzambe ye moko nzamba yebaki eloko nini ezalaki na kati wana ba msusu ezalaki na quelque bana ye wana il fallait épargner vie na bango asali tout ba voyager te nzamba che barrière ezalaki langage ya nzambe ba msusu pe yo ndengo za wana outi ko perdre ndeko na yo outi ko perdre être cher moko boye mais ete yo nini au-delà ya liwa ya matanga wana yo moni wana mais langage ya nzambe yo comprendre pona yo mutotikali pona yo za vivant eza nini est-ce que saisir que nzamba kebisi yo pe que oye komeli pe peut-être ko komela yo oyebi mukolote prépare-toi est-ce que comprendre ngo ngali kamane ngone komela nga kala je me rappelle na 84 na salaki accident moko ya circulation les rois nazalaki en tout cas nazalaki plus jeune na accident wana batu bakufa 16 sur place bakufa ki 8 tant toke na hôpital mosikate 8 mususu bakufi na à partir de 11h to sala accident to comme na 19h 8 mususu bakufa ki lisusu donc 16 personnes bakufa ki to zalaki 24 na mutuka na 8 obisi to tikala ki vivant na zalaki les seuls oyo na telemaki sans fracture juste na bapota ya mike donc batu bakufa mais ngana kufa ki te pourquoi tango ngana biki na liwa wana étant païen on a comprendre que ezaki langage en nzamba kebisa kinga ke na lukelongine na luka kotambola na kotosa ye mais mutu na ngai ezaki ko fonctionner lobi ke na profiter na lia na lata na mela na yebite mbamsu lobi na okufa na ngai etinda kinga na komaki mutu likolo dans le sens que ceux qui na bandi ko mela na yo po yebite peut-être ezamba no asuka olie tinda na repentance ngai tinda inga na direction amabe na yoka ki langage nzambe te na yoka ne langage ya satana lobaki profiter l'era ngoyo vie ezaka kamoko to mela to lia yoka si vi muso eza vika ya ngoyo te profiter na ngo wana langage ya satana wana langage nzambe te langage nzambe azoro bana biso ke vie ya ngoyo moko kaka te tango kolongo na mokili oyo esengeli ke éternité mais éternité na yo esengeli za na lola éternité no esengeli za na lifelote satana muta kosa yo profiter ozana un jeune utiliser nzoto na yo sepela lié à lata ozwi nzoto bwaki na kindumbo ozwi nzoto bwaki na ekobo ozwi nzoto bwaki na masango bwaki nzoto na biloko ezanga tina oyo tango oya kutana na liwa oyo ko comprendre parce que na simaliwa muto ko comprendre tout oyo comprendre que satana séduisa kiyo direction tireka moko ezali felo wana ko tama boko na muto ata obeleli Jésus Christ ezatar donc la mukuse oyo nzamba zaki na koloba na biso lelo yango wana tozala na bokebi ndeko tango zali malamu Jésus Christ azoloba na yo ke yake pai na ngai bongwana zonga lokola mwana muke il faut naître de nouveau obota masika comme lokola bébé asika na Jésus Christ ozala sauver ba citation nyozo na ya malamu na ya mabe eza langage nzambe ndeko banda lelo yebango eza langage ya nzambe nyonso wana na ya malamu na ya mabe ezobenga yo na repentance ndeko yaka na repentance obikisa bomoi na yo obikisa molimo na yo na mokili toza na plus de 100 ans te ata okokisi plus de 100 ans eza nango mpe ebele te mais éternité ezali molai mingi alors kolekisa éternité na yo na lifelo te yaka na yesu pesa bomoi no epai na yesu ata liwa ezwi yo lelo oza jeune ata ezwi yo tard pourvu que molimo no yo esi ebika parce que bana nzambe dès que ozondimela yesu automatiquement kaka lere wana okomi mwana nzambe oza sauvé kaka lere wana ekozela te ezali religion te
ezali vie ya sika en Jésus-Christ comme une nouvelle créature en Jésus-Christ ozobika kaka lero wana yaka na Yesu. Lokumu ezonge pa ya Nzambe na ba oyo nyonso Nzambe afongoli bango matoyi ba yoka ndenge nini ya lobaka soki oyebi ko comprendre langage ya Nzambe te ndeko bondela Saint-Esprit ezali disponible ako aider yo afongola yo misu a faire comprendre yo que nyonso ezokomela yo ya malamu na ya mabe ezali langage ya Nzambe azali kote ya yo po oya epai na yo esengeli nyonso emema yo na repentance. Yango totangi awa na Romains chapitre 2 na verset 4 balobi la bonté de Dieu te pousse à la repentance. Bolamu ya Nzambe nyonso azali kolakisa yo esengeli emema yo na kobongwa na ndeko. Lokumu nkembo ezonge pai na Nzambe oyo apesi biso mokolo ya sika apesi biso lisusu message oyo evanda na se mitema na biso toluka ye tobondelaka ntango nyonso topambolaka kombo ntango nyonso parce que ye azali Nzambe na biso. Nzambe apambola mabota na bino, Nzambe apambola bandeko nyonso bazali kobondela mpo na biso, bandeko nyonso mpe bazali koya lokola basous-marin mpo na kotyola biso, Nzambe afuta bango selo misala na bango. Lokumu kemo masanzele zonga lisusu epai ya Jésus-Christ oyo biso tondimela oyo tokoma esclave na ye tokoma instrument sans importance na maboko na ye azali koutiliser. Lokumu ezonga epai na ye Nzamba tchaki mia na mabota na bino, Nzamba bakisa mayele na bomoi na bino, abakisa mayele na mitu na bino, bazanga mayele, bazwa mayele yake epai na Nzambe. Nzamba pesa biso bososoli, biso nyonso tobikisa milimo na biso. Awa na mokili espoir ezate lokumu ezonge pai na ye lelo lope libela libela azala Nzambe na biso na bomoi na biso na mabota na biso na kombo na Yesu Kristo. Amen. Nzamba pa bola bino. Bye bye. Il y a un temps pour tout, un temps pour toutes choses sous les cieux, un temps pour naître et un temps pour mourir, car il nous faut tous comparaître devant le tribunal de Christ, afin que chacun reçoive selon le bien ou le mal qu'il aura fait, étant dans son corps. En effet, il est réservé aux hommes de mourir une seule fois, après quoi vient le jugement. De même, Christ, qui s'est offert une seule fois pour porter les péchés de plusieurs, apparaîtra sans péché une seconde fois à ceux qui l'attendent pour leur salut. Car nous étions tous errants comme des brebis, chacun suivait sa propre voie, et l'Éternel a fait retomber sur lui l'iniquité de nous tous. Il est écrit que le mystère de la piété est grand. Dieu a été manifesté en chair, justifié par l'Esprit, vu des anges, prêché parmi les nations, cru dans le monde et élevé dans la gloire. Et bientôt toutes ces nations seront assemblées devant lui. Il séparera les uns d'avec les autres comme le berger sépare les brebis d'avec les boucs. Plusieurs de ceux qui dorment dans la poussière de la terre se réveilleront, les uns pour la vie éternelle et les autres pour l'opprobre, pour la honte éternelle. Pour ce qui est du jour et de l'heure, personne ne le sait, ni les anges des cieux, mais le Père seul. Ce qui arriva du temps de Noé arrivera de même à l'avènement du Fils de l'homme. Car dans les jours qui précédèrent le déluge, les hommes mangeaient et buvaient, se mariaient et mariaient leurs enfants, jusqu'au jour où Noé entra dans l'arche, et ils ne se doutèrent de rien, jusqu'à ce que le déluge vînt et les emporte à tous. Il en sera de même à l'avènement du Fils de l'homme. Or, sache aussi ceci, que dans les derniers jours il surviendra des temps difficiles, car les hommes seront idolâtres d'eux-mêmes, amis de l'argent, fanfarons, orgueilleux, blasphémateurs, rebelles à leurs parents, ingrats, irreligieux, sans affection naturelle, sans fidélité, calomniateurs, intempérants, cruels, haïssant les gens de bien, traîtres, emportés, enflés d'orgueil, amis des voluptés plutôt qu'amis de Dieu, ayant l'apparence de la piété, mais reniant ce qui en fait la force. Éloigne-toi donc de tels gens. C'est assez, en effet, d'avoir dans le temps passé accompli la volonté des païens, en marchant dans la dissolution, les convoitises, l'ivrognerie, les excès du manger et du boire, et les idolâtries criminelles. Aussi trouve-t-il étrange que vous ne vous précipitiez pas avec eux dans le même débordement de débauche, et ils vous calomnient. Ils rendront compte à celui qui est prêt à juger les vivants et les morts. Mais Dieu prouve son amour envers nous,
en ce que, lorsque nous étions encore des pécheurs, Christ est mort pour nous. Crains Dieu et observe ses commandements. C'est là ce que doit faire tout homme, car Dieu amènera toute œuvre en jugement au sujet de tout ce qui est caché, soit bien, soit mal. Aujourd'hui, si vous entendez sa voix, n'endurcissez pas vos cœurs.